En fait, j'ai une audio qui dure un peu plus de 28 minutes. Mais malheureusement, toi John Abino et Abageno Mwindo sont en train de signaler l'audio. Donc du coup, live Izo Kataka. Je pense que pour que live est Katate, il faut vous partager et puis vous ligne rouge belé. Après, je pense que ça va plus couper. Mais sinon, je vais essayer de recommencer. Vidéo que ça a 28 minutes et quelques secondes. Donc, espérons que cette fois-ci est Katate. Donc, voilà, je recommence en fait. Et de partager en masse pour que bloquer vidéo pour battre John Abino va signer la cam. Oh, ok. Tokutana kasi na station ma campagne. Non. Ayi singa ka na biro ngabino na doa za fa. Shanga na biro wana pesa place zo sambela ba. Na lina nga na biro na yuti na oya na biro na yuti. Parce que na komaki na idée yake na lukna zo ma preuve moko boye pour que apesa nga ba document na ngai. Na ndanga moko ya mabete. Alobi na nga oke tokuta station campagne à 9h. Na komi na station ma campagne na 9h. Aye na dip na yewana. Amemi ngai tomati na ye ti na météo. Aye bisi na bebe ki nazala nda kuna moko na météo. Na sali sambla nga bino na ye bakana ite. Mais na yo kami ki azala kuna météo mais na place nda kuna ye ate parce que mobili na ngai asomba penda moko na météo na boto la ye. Après tokomi na ye bafungoli porte ayebisi ngai na kitsa mutu ase na tuna tokende yo les quatre tokende na place tokende teo na longo nanga tokoti na yebisi na bata manase na bata tempo na la mona ngai te afungoli porte tokoti tokende na suka piscine ya ngoyo na ndenga sima apake na moi abaluki na sima abendi coffre na abibisi orevove na ye wana aye na ngona kiti ya sima ezalaka na mwa elamba moko boye neti poche na kiti ya sima na achango na kati wana ayebisi nga bi baluka liboso e baluka na sima tango na baluki na sima na moni ye abandi ofungola chemise na ye deja ngambi sikoyo awa obengi ngai poto ya kosala lisusu ou bien oyo opesa nga ba document na ngai talela ngai nebisi ok nalingi na suba nazaki na posi ntango aloba ndenge na suba wana pour ke afongola na kita na kima na nga apesi nga 2 sachet abi na nga suba nabi ok nga mona ke boka masuba na nga alobi pesa nga masuba wana nga moko na obwaka na nga azwi masuba ntango azwi masuba na bino avant kutu asuba abandi olongola bilama mutu moko abengi ye mwasi na ye alinga bote fala sambelela ye ntango azosambela nga bino nazwi telefone na ngai nasali neti comme si nalingi natia kamera nga bina mekana no kofilme muku na oyo pour que nalakisa image ya kobanga apesa ngai mekana nga parcelle natie kamera na bundu nalaki kutu naideke kamera ezwaki ntango natie kamera nayebisi nalingi nasuba azwi masuba wana nzoka kamera ebandaki kozwa asali makambo na ye alingaki asala na kati ya mutuke esili pendant 46 minutes oyo évêque amatela kinga 46 minutes yabi oki omelela nga drogue ou bien omeleli ngai biloko nini abino eza naturel nazalaka ka boye abino me mukolo na kushana na bio ozalaka boye te abi pona na l'action nyonso ke na lingi yo ngabina osokomi mukolo bilo abokolo musoke ndo kufa likolo ya mwasi musu no nazana ba café moko boye na melaka ya bayende na soma na galaxy eza café moko na miel bateka kango eza na miel ya ngonde na melaka eza nango na ndenge moko ya mabete ok asali makambo neta mwasi me olobaki na ngai omemi ngai document awa lelo tozolana libéré oyebisinga tokopesa mbongo libéré nga kasi nga naga matanda nga na nayebisi otalela ngai eza menace ou bien na menace mpona problème tellement azalaki
brutal moko sakanate na bando banga alati asilisa alati bilamba azwi munduki na ye abaluki liboso ya kiti ya liboso ayibisinga bi kita na kiti ya liboso tango na kiti ya liboso alalisi kiti po bafongola porte to bima kote akende na masuba na ngai na mona place abwakela masuba na ngai te na yebisa lengi na bwaka masuba aboyi mais to bwaka ngo na nzela bino nga moko na yebi place na ke bwaka ngo eza bien te ko bwaka masuba na nzela. Après ayebisi nga bi mikando na bosala ngo na bureau na église to kende na bureau na église tango tokomi na ye na pont moko ezalaka oleki station ma campagne ozo kita pont moko ezalaka fo kita na bandal wana ayebisi nga bina kita awa bato bazate o kita yozwa taxi so tokeno mbala moko bo bato ko comprendre ba bezwa taxi ola nanga tango na kiti na nzwi taxi pona landa ye muku na kimangai akima na mutuka kotela nzela mususu akenda na kenda ti na bureau na vanda na bureau ti 0h mungu na ya te na benga ya zo téléphone na zongi ndako aye ko benga ye après 3 jours na sali SMS na bi ok kancha vine ye mobimba mobali na nga vine ye mobimba abonzela ki ona église wa o gagner mbongo ebele sima na ye sima ba prophétie na ye lelo akufi ozwi ngai kombilanga na yo obimi pena bana mwana ya kancha yango pona mutema mabe na yo balingaki basalo chantage okomo pesa bango mbongo pour que baloba eloko te balingaki bakende kolobela ngo na molire pa bana o pesa bango mbongo ko baloba eloko te oyepe osakani na nga mama moninga akufi lelo azate okomisi bana na ye bilanga na yo après ça oyo kozwa na mwasi na ye olobi asa akufi déjà ok ndenge za boso pesi nga mikanda lopango te après okuche na ngai sans préservatif nayebi te eloko nini otiki kati na nga nayebi te eloko nini otiki kati na nga mpo na santé na nga il fallait basala nga nano examen mpo na santé na nga de 1 moko na lukisa nga yatinda ba avocat na ye atindelanga bato o ayi atosolola boye mokonzi wana abengisa mukuna asolola na mukuna yebisa ye mokonzi aliboso na kedo na ye ko bengisa mukuna ayebisi mukuna mwana wana soit 10 aza déjà na ba preuve na yo pesa ye mikanda na ya lopango soki olobaki okosalisa ye yo kutolakaki okopesa lopango mosusu libéré mwana wana asala vie na ye oyebi ke azalaki mwasi ya mwana na yo makambo sali o eza soni mukuna alelaka papa na ngai ezama yese sopani limbisa na kosala yango na kosala makambo nyonso to koyebisa ngai lobi tango tozongi lobi wana mukuna benga na bureau na ye apesi nga $1000 o lukandako abengi mon commissionnaire na ye moko Constant ye wana na mutuka o Constant mema ye boluka na ye ndako o ndako wango ya kombi ata ya 300 mais garantie zo ko kateto ki ozo ndako moko 350 babengi ye ono yo zonga ndako tikelanga makambo ya charge wana ya ndako nga moko na kozwa charge nango on nazela na ko benga Constant alobio muko na bengi nga zimbongo wana ngabi a bon azimbongo problème ezate na boye ko zo me pas mokonzi wana nazo talela ye après na ye omona eloko te muko na bandi menace nanga place nazalaki mukolonda kwa na benganinga maître na yaki asolo na yalibi papa yo moko akamsozo bangati atende ngolobi olobelaka bato mokili mobimba bakondima yo wana oyebi ke makambo mona mweso aza nango ata so expliquer mokili mobimba muntu akondimelo aza na ye te papa parce que osali nanu bien te makambo oyo osali ye oyo mais poni okoluka otrouver solution na mwana mwasi wana trouver solution na ye te pona nini mokuna alobi mutu no ezali kosala bien te abandi okangela ndenge amesani kokangela ye wana abifi wana deja nazo gérer yaza na maboko nanga soki na pesi ye mbongo ma akokima na akokende ndenge aza na ba image wana il fallait azala kaka na gérer ye kaka mais gérer ye pesa ata mbongo azo moyen de vivre azala bien quand même alingité
après maître na ye koyebisa nga o fi alobi ndenge babengani yo kuna oluka place moko hôtel nano ovanda mpona une semaine bazomisili mbongo moko bango azaka na gouvernement azaka na présidence azaka na kombo ya bato ya président Fouachi o président alobi akopesa ye mbongo boye ezela babenganaki nga déjà place nazalaki na mwana libanda nandimaki naki ovanda na hôtel wana ntango navandi na hôtel akomi après 3 jours akotindela nga ata $50 akotindela 50 000 akotindela ngai $100 et pas mettre na ye nazalaki na moyen de vivre te namonaki naza na esika okende te navandaki na nga nona après naye koloba me papa nazo comprendre eloko te o nasi nasololi na bana wana déjà kokende so epa motu wana te abandi kodiabolize ngai epa mokonzi wana alobi na yo kuta oza kuluna oza mpona nini okoki ofilme ngai. Excusez-moi, est-ce que volume est ici? Parce que non, on va recevoir signal mon côté. Facebook est bugué, il se pas nanga. Donc, je sais pas, est-ce que vous arrivez à entendre ce qu'elle est en train de dire? Merci. Alobi a critiqué yo alobi mabe pona yo kokende sukuna te bato wana baza ba escroc ngai mutu na bino kosala abandi ko diaboliser ngai namoni mutiko tango alobi bongo ngai mais mutongo ndeko na nganda memi ngai epana yi mais mutongo komi oloba suma be pona nga pona ni so binga sino so téléphone te mokonza ngo mo binga sino so téléphone te azaki ni mutu ya IDPS ni mutu ya PPRD azana ye azalaki azana ye ka mokonzi ya compagnie moko boye. Après, naye kovanda nanga. Moko nazo pesa subonga bato hotel te, bonga kolia izate, bato hotel bakomi menace nangai. Na luki eloko ni na koki osala nga bino.